Misikolo, papa Diki. Oh, mais papa Diki. Vous comprenez que les gens comme on est là, papa Diki. Mais papa, tu veux faire l'émission de... Donc, président Ange Musolo, tant que nous sommes dans les colons, prière n'a pas de aussi à la Nakulama, comme nous avons fait la pratiquer. Kaka Bible yango perdre yolobi na pela sambi la kaka Bible yango perdre tout le monde a dit n'est pas vérité chaque temps autre chose une femme sage Baptiste Fiston voilà mon yolobi Bible yolobi une femme sage Baptiste Fiston apôtre nzambe wa commissionnaire na bandalunga mbimba na koshi apôtre nzambe wa commissionnaire na bandalunga na biso yolobi rancune fali maswa kuna na grand frère na oyi moi baki paraloï aza ya na ye afin d'appeler na paraloï tout ça il na paraloï rancune na bango par rapport que abi paraloï avant de kokenga moi c'est na bouche et puis si moi ba maquiller les mais tout le monde est confiant ça y aza na tendance mingi ya côté la paraloï yo ko ko pesa ba conseiller ta ki baza ba comprendre yo ça ce que nous avons fait, conseil, c'est trop dire, mais nous avons fait un il a couché. Moi, nous avons fait un combat avec un homme, nous avons fait un combat avec un homme, mais Ticho et Moussé Kandé, la Pilaka Tabakaza, la Singale Kingo. Le corps de Bangoui Bali, Bazana, moi, Bilinga, oh, il a beaucoup de Saboui. Tant que déjà, il fallait que Azar reconnaître avant il y a pas Kaloui. C'est qui m'a bien ça dans le goûter. Biloko mususu soki yende amuna kame pakaloba kembela kamwa siye. Merci très chers fidèles internautes au besoin d'Abisso partout dans le monde entier à travers notre chaîne Djiranko TV. Babi Djiranko TV, il faut s'abonner massivement chaîne Oeye na makamunango et na kilelo. Baki kala totiki la bango kilelo. Kilelo za vraiment awa ndeka na senga rabino bo s'abonner ba tout bolingara Elvis Flemba de la presse congolaise bo s'abonner massivement bo s'abonner bo partager l'émission bo liker et bo ça là vraiment bien et surtout ba commentaire na bino ça là vraiment kitoko ba numéro za wana ba commentaire na bino et ko ça là vraiment bien makasi vraiment na lela bino makasi na sepena na bino pour pesa ranga vraiment chance ya okota na kati banda kuna bino sans ba permission na bino tarabo ya mbanga na kati ndongo na bino sans permission en tout cas na sala rappel sous musalo parce que bino bo ça là wana pour bo pesa nga misu na bino bo pesa nga pe matoi na bino parce que ya kotala nga pe koyokanga yango vraiment émotivant nga ko sala sous musalo en tout cas Elvis Flemba de la presse congolaise na les bino forme nabi ke bat basé belo balingara Elvis Flemba la pesi mote na héros dans l'ombre na sima caméra Christian il a bien regardé Chris mutunanga de tous les tas de tous les jours ti bozo mona Elvis Flemba bima bolanga la ba monga ba mobile kitoko boye liboso ba etando ikena bino parce que les Christian dato filmé merci vraiment na grand pote Dadi Akuza grande puissance monsieur 60 na Paris na Bosan TV na nga mettre waza autrement suprême ya Nzambe na kati ya Belgique na Bosan sous TV na nga yu kabu kumangrama bazara yena vi na nga Sarbati loué mon konza bobini pourquoi pas vi na nga Remindo Masindo ya papa wana ba vi na nga pena ba na mikili wana précisément la France bati karangate na ba conseil na mambo belé en tout cas lelo na plaisir vraiment ya royaume no moko ya ba artiste comédien ba sala fierté plutôt ya moko na biso Congo hein parce que tous na ba artiste comédien belé mais il pas ça parmi ba o ba sala la fierté ya moko na biso yeto benga raé papa wata maluba mais mikolo azana vidéo moko ba sala na ndeko na biso 11 le solo on appelle ces mots de côté en le solo en direct de Belgique qui va salir vidéo moko donc vidéo on a ékangi pour le moment internet vidéo on a basala qui na ans papa diki ékangi makasi le vraiment on a plaisir il y a trop il y a koyambaye na plateau na biso to meka ko solo na ye et ko zala vraiment bien la complicité à Montréal ce que kokol c'est invité na ngai moté papa mbote na yo Elvis Flemba Mbappé de la presse papa wata boni okala nso te sana ngone mesir soki nazo mona nete musala nte muntu izokanga donc nazo bunta nzambi apambula po
tangu na kubima batu basepela mbala moko olobelo mo nzoto ezana mesure nzoto ezana mesure na makasi ya nzambi mesure nini mesure yu nzambi apesaka na biso nte po muntu mosusu kutuna ye boni santé okoyoka nga santé eza mwa bien nga santé eza bien me nga na lobi na nga eza na mesure. Merci vraiment na dike boyo comprendre que ça na papa wata mais ezana comme mon na bako sécurité comme nge ya monde zo ini samuga. Merci vraiment na espace pour kitoko makasi je dis vraiment na bandal na 8 décembre voilà espace chez maman Deva maman Deva babi awande est partenaire idéologie donc masama kitoko et puis bien ce moli moi ni koso le moi soupe moi bien li boke ngando so le ngando te a ole ngando so na ole requête a ole requête en tout cas espace moi bien bana poto to boya kinde tu va mettre waza ya boya kini ko voir la peste moi boya staff ya calme aba kuna ba rater ba voler pe ba rater ba chèque pe ba rater peste moi libanda pe on comprend on vient et puis na 4 pe on vient et puis donc avec un partenaire idéologie papa wata Muni président Baptiste. Président Baptiste, nzambe ezopamboliye santé nenye mpe eza na mesure. Mata oyebiso na ya na bandali tosala émission na mitumisaki na bandali place mingi tokosala émission ezala ya kitoko mais siko ntango tokoti tobandi yango na espace oyo namoni awa na bandali na 8 décembre pa mama Deva nandimaki te ondire kaka naza na Belgique na mboka ya maître waza ya nzambe maître supérieur mama Deva umela na iloko kitoko boyi bakokola mpona yo nani bakoli te baza nani bana umela na yo mama Deva. Papa wata relation na yo na bandeko na yo baacteur comédien artiste comédien ezala nini relation na ngai kobanda na artiste comédien oyo ya se tina oyo ya likolo bango nyonso nazalaka na bango bien po eza mosala ngai nasalaka mpe bango nasalaka toza kitoko ngai na bango oza kitoko na bango relation na yo na Pakalori to Fali Masoko na pesi yo mokekokaza osolaka bango ojwa to arole moko ya batonalité tosololaka po epuis tomonanaka mingimingi na bafilme ya banzonzeli mpo tosalaka moto na moto aza na bagroupe na ye mais nzonzeli nde moto ekutisaka biso tosangani tokutana tosololaka na bango nasololaka na Pakalori nasololaka mpe na Fali Masoko bango nyonso nasololaka na bango biso tozalaka sans orgueil na figure de star président Saïsai président Bafinga tosololaka na ye peko tosololaka na président Saïsai papa oyana na mwa rankine tona na président na bino rankine wana bino kotongo bango baza bamapasa soki bazalaka na rankine ndenge bato mokili bayebaka me tala kaka wenge eyaki kosangisa bato nyonso wenge kaburi te ezaluza comédien ezaluza musicien ezaluza ministre ezaluza député ezaluza docteur soki bobandaka koyokana te wenge esalisi biso tosangana toza bien na président bichekapa oza bien bakozolanda biso partout dans le monde internet eza kolinda babino na bino bacomédien boyokanaka te omona na milie na bino bapoison ezozala bato bazobomana bazobokela na bomaladi yo kozala deya victime ya poison si je ne trompe pas ekomela ngai me nzambe abatila naza na mesure nani ye nani po toyebiki ongo daya bato bazalaka na joie ya bato soki batosala mosala na ye bien et puis bato bazalaka na joie ya bato soki amoni ye moto aza pembeni ya président oyo angelaka jibe ya bacomédien président Baptiste nde nazalaka pembeni na ye bato bakotelanga soki ebele nde yaka kokoma ndenge ekomaka wana nzambe azali abatela ngai par rapport ya tokende mbala moko na sigi na so par rapport nozomona rankine Fali Masoko na grand frère na ye oyo mo abaki Pakalori aza ya na ye afanda mpe na ndako ya Pakalori tout ça ye na Pakalori rankine na bango par rapport ke abi Pakalori abandaki kokenga mwasi na bouche epesi mwa bamakeyeli ebele mais tomoni ndeko fiston Saïsai aza na tendance mingimingi ya kokotela Pakalori yo koki kopesa baconseil ni etaki baza baconfrant na yo ya mosala soki nalingi napesa conseil c'est trop dire mais nakoluka kaka boyi na mokuse moni nga alesa mokomba kabeyaka mwana biso na monoko ya mboka balobaka matitio ya mosika nde elapelaka ntabaka eza na singa na kingo lokola bango mibali baza na mwa mbilinga oyo nakoki koloba eza boyi ntango deja Fali Masoko aza koreconnaître ke avanda na ndako ya Pakalori seki mabe ezala nango te biloko mosusu soki ye nde amonaka me Pakalori akembelaka mwasi na ye
wana kokuzala na madini mais soka yo kaka panya bantu wana landa atia kaka boyi ko wera anti ana sala kaboyi le passé mais monja ngomba da yo kaka yango pe ndenge ni bino busaka na kinyete ba misisi wana kaka bino na moko paka lowi usa collègue na kana musala usa président pour ça na groupe yo fali maswa couper usa collègue na kana musala usa président pour ça na groupe yo ngalo kusenga na kitu kaka mabeso ki jadi bobongisa bosula boyokana bobo akangone mai abu pia président sai soki na makampo yo ye azuzwa pari kaka ya pakalowi na ndimi pete ke président sai ko kusala azwa pari ya mutu mokatika mutu moko no ya za papa président mwa kina nani wata ho ya mbale ya isha kwa ya makile sio tunangi mamwana façon na ye ya elobelo mone aza trop pakalowi kwa tuna bobi maswa oui na yebi na monde na biso peut-être mais aza penza camarade na mate anobeta solution ya pakalowi bakola ndenge banokobele deyo azopesa makamasi wana kozala na raison mpona kolobelaki aza camarade ye te kosoki totie mbula ya président saisai na mbula ya fali maswaku ekari ezali maswaku aza petit frère ya président saisai wana président saisai azali na raison te mais soki ke likambo ya kokotela kaka kote moko ndeti kaka lowi président saisai ngai papa wana moluba nasenge epai na yo mpenza ozala kaka na katikati opekisi kote oyo opekisi mpe kote oyo obomi kote oyo obomi kote oyo kimia ikota ezala pe bantu mokili baluba grâce ya président saisai yango kimia ya maswaku na kimia ya pakalowi ekoti mais ezala teke mpona président saisai yango moto ya pakalowi na moto ya maswaku ezopelaka wana mokili ekosala mpenza bien te kosepelisa mokili te na kongo ya président saisai mais président saisai nayebi ye motema oyo président batiste azalaka nango motema pe président saisai ezalaka nango motema moko ya kopeka motema moko elingaka makili ezala te motema moko elingaka kosoto ezala te odeti lesa na Suisse na kosi papa wata merci pour la conseil qui conseille à papa wata après ce conseil parce que tout le monde dans le monde va te dire maman m'a besoin de tout ba poison ba malade ni si avec victime ya poison on a dit ba kufa et reste maintenant ma batterie qui est dans bon parce que là comme on dit donc monde ya théâtre et côté comme bien tout de faut l'homme pour la cité encore quand j'aime bani comme la cité élévation par bazar comme ni on a élevé peut c'est là comme le système a répandu sorti encore maman a dit comme vraiment de bien qui papa wata tout côté sur la deuxième version il y a aussi ça rage la réseaux sociaux internet dans mon avec ba 4 on a ba TikTok ba on a ba page il y a et là on a ça qui est dans le coronavirus Ansiluzolo relation on a Ansiluzolo relation nanga ina Ansiluzolo en tout cas isalaka bien makasi tubandana ye pele lute uyebana pele lute ndenga bato yo kusala loko yezo ni samukili yango tende mutu yebana sibiso toyebana banda ba depuis so na bina ko na téléphone na galerie na biso ba photo ndenge tubandaka kusala na président Ansiluzolo okuluba en tout cas beaucoup musika relation de biso isalaka bien isalaka vraiment bien kitoko makasi surtout rôle bani na votre compte na maman on doit comprendre que ozo ça ba rage c'est quoi pour ça on doit fou là yo to on fou là là ça la ganga ingrate de bande na luba ki biso la figure de ça qui ça la sans orgueil ngai ikambo iningisi réseaux sociaux ya gagi yanga ina président Ansiluzolo banda kendingi nini et c'est là qu'il lundi prochain avant la voyage sur le coteau donc il y a un tournage ya clip la président Batista président Ansiluzolo a ça qui invité et clip il y a passé la famille là ça qui dansait synthèse pas il y a président Bosiana alongo asala oyaye F Musika ils ont marché plus bien donc il y a un tournage ya clip one ça qui générique il y a tout la musique ya ça caractère jobiba so il attend toujours tourner clip payer aussi là na petit moko ya danser les amis wana mwana moko ya muke ya mwasi abengi petit wana diki mwana musi ba basala ko wana ba yoko pinse de ba tunisi ko yo mwana ya bengi diki ko yo benga wapi ye mbana ko president Batista alobi mais diki yeyo
tant que le président Baptiste Alibi diki yeyo lamba moko bandi kuseka ndenge kuzo na réseaux sociaux na bandi kuseka si bandi ko attirer attention et pas inanga na président Baptiste si président Baptiste Alibi kaka diki yeyo bali ko ngana so seka na bandi ko telo na so seka kaka président a solution a uteki ko se changer api banda amunga na so seka wana tusaraki na kaluchi na video wa kaluchi sa pembe tusaraki na kaluchi non papa diki atuka iloko yo sasuka asi misho na bi artiste atuka iloko yo ndenge wate zo kende na kushika boye ese iloko mo yenda ko kujua ko sala ndenge wa iloko mo yenda na filmango ko sala kwa na page na ngai président Baptiste Alibi problème isate nde président ansaye ko accéder bali problème na ngai biboye soki na sali na video oyo na boîte à billets ekulamusa ye ekufongola ye makambo ebele soki nalobi nazala ingrat naloba ye te omoni kemia nzambe ya koinenga donc na travers ya président Baptiste peut-être ekuti taxi jaune mpe azalaki wana na travers ya président Baptiste na pasi la faillite atenga besa biso clip po tokutalaki na ansi kuna na président ansi yango lelo nalingisi mpe ndenge nalingisi na bareseaux sociaux donc président Anse Musolo tant que nous sommes dans les colonnes prières dans la nuit il y a plein de nakulamaka comme le yo sanga susu katike donc il s'agit pas de yo abaxeli mais il faut sanga makambo yo donc il pesa mais yo aucun de wawa pour grâce na yo pe grâce na yo ndé yango ngai yeri papa wata na kuli papa dikidiki lelo tozo sikoto ko sambo tuyambi sikolo tolomona papa wata tuyambi sikolo papa diki oh mais papa diki faut comprendre que les a comme on est papa diki mais papa toujours ça l'émission de Ndoloba nanga présenté bateau bozola na biso mutu oza nai na plateau awa aza artiste monene ya mboka na biso papa diki mais papa diki comprendre les lots moi je les comment na réseaux sociaux donc il pas dans les côtés ba TikTok oh papa diki na ko bana ko seka mo ke ko bantimio so bayebi diki nde sekisaka donc on nazo seka moyi so bi partie kanga minga iba tu sulinga ite pour la partie kanga ma vous bien te maman live ça pour la village na ngai okali côté wana so côté ngapela leka merci beaucoup maman na vous vérité na tena kaka maman jana village na ula pour émission oyo ya Elvis Yanfo na yebi ke na taka ngote yebi ke udo musika pa tebele ba kotala mo parce que ça ba tebele bana mboka pe na kati ya mboka ba kotala mo ba na soutenir ba vraiment vraiment bien parce que loko yo eza makasi mingi nzambi pe apambre yo so na kati yo na kati na koshi na kati yo mo nzambi apambre yo pe Elvis depuis eloko oyo na sali na ansolution le so sala rage donc émission ayamba na émission esayo donc oza sans orgueil na émission yo na kaka kango yo pona kateke fara ya mamuto ya yebana yo taraka ata oyo yebani te na nyamba yika to lobi nsa ba kusuma a travers l'émission na ngaba tsenye peka lo duwa ba ku benga benga ye donc service yanfu sana kaka ndio musa ko ba yo orgueil te bisa ba ko yo eza na mulongo na biso te biso to za côté o ile zolo ba humilité pour ce gloire voilà yebi on va éviter azara na ndenge na ye kaka bible yango pe ndenge yolobi ngapela sambilaka kaka bible yango pe lobi tout le monde a dit n'est pas vérité chaque temps autre chose une femme sage Baptiste Fiston voilà mon lobi bible yolobi une femme sage Baptiste Fiston apôtre nzambe wa commissionnaire na bandalunga mbimba na koshi apôtre nzambe wa commissionnaire na bandalunga na biso lobi vous avez déjà recevé ça dans un mois comme ça ça bio intègre ça dimanche que tu l'as na kuzori na maboko tukuzana na anniversaire pour ndeko ya uko asa
sawa aza tokosobola kotoka émission siri yemokolokola sawa. Ok, merci vraiment. On a dit que vous allez qui ébélé l'internaute, tout vous allez ébélé Rolanda Elvis pour partager votre vidéo. Pourquoi pas vous liker, vous katanga, vous pouvez continuer la page et vous allez vraiment bien vous abonner massivement à la Jirango TV à Rwanda et partenaire idéologie vous abonner massivement. Jirango TV. Ah vous appelez Jirango TV. Vous avez la fondation là dessus. Fondation Pesadi. Fondation. Jirango TV na fondation. Jirango TV. Bishop Nyonso, va partager, bon cliquer. Vous savez prendre le sel de Hugo. Et puis il y a un fou. On a nene lobby one na mboko oyo. Ok. Ngana lobby. Merci papa Diki to comme la souka. ozolingaka kosekisa ngai mpo sandra mama honnête libulu ezanga suka asepela. Merci tokona suka mot de la fin na yo na ba dédicace na yo. Mot de la fin eza mpona émission oyo ya lelo. Émission oyo mpe koya lobi nayebiki na koleka lisusu mpana yo nakosanga. Donc mot de la fin mpona émission ya lelo nakoki koloba boyi bandeko nyonso baoyo kolingaka ndeti biso baartiste comédien papa wana dikidi maloba boyi okanga maboku te osoutenir biso soko nini oza na manifestation oza na eloko moko ezosenga bato na feti wana bazala malili te ngomeli ndenge nazali awa minosi naza na nga nakoya numero na ngai ezali plus 243 89 50 94 722 plus 243 89 50 94 722 okozwanga moko naza na nga na garde te naza mpe na toketoroli te nga moko nakuyamba tokosulula nakuya nakusepelisa bantu nyonso bakozala na manifestation sikoyo kalimi nabimisa le 30 juin bazobenga ngo mikolo oyo weranson oyo bazobimisa le 30 juin bazobenga ngo weranson soki omoni motu nyonso na émission abimisi papier seki eza weranson bamona martine omonaka te na concert ya 30 juin ya indépendance weranson ntango asangani bango nyonso abimisaka asimbaka papier na maboko badédicace yango obengaka weranson boye napesi mboti mingi mpenza na bantu oyo basutenaka nga batikaka nga te epuis baoyo bazomotive nga ndenge nazocontinue na figure de sale ya président batista napesi bango mboti mingi beli na odete desa docteur pris d'argent pourquoi pas pris diama aza na Suisse epuis naye kopesa mboti nakiti wana na Belgique epai ya maître wasa ya nzambe autrement Gino Saint Georges toujours kitambo oye napesi ye mboti esika azali karate bazoya na Kisasa napesi mboti epai ya Adrisha motometre beba zibeba nde naye kopesa lisusu mboti epai ya Chanel Malonda Top Charlie Kunga pozala na top kunga mokili kozala kaka Top Charlie Kunga napesi yo mbote mpe isiko ozali Mami Ndombe wana ya ngai ya mitema napesi bino nyonso bamboti ye kopesa Kokomba la fumu ya Yoji napesi yo mbote isiko ozali nde na ye sikoyo oyo eza kaka na Kisasa wana nakendaki na mboka bapaya awa na Kisasa napesi mboti epai ya Sami Kiese epuis Blaise Kiala na shop HM na bandarsi bula napesi bango bambote mingi sika bazali na ye komona bongo sikoyo vie Guillaume Molat napesi yo mbote sikoyo ozali na France Patrick Ekutu Taxi John papa na Emmanuel mais papa wata maloba papa dikidiki poto kotelena yo eloko moko bomoni solo moko ekosekisa bato bazolanda biso wana soki ilate seki naza faux comédien wana bobengisanga na bandako lobini te bapapa bamona bankeko nalingi na explike bino likambo oyo ezoleka na mboka na biso nga nde naye kodécouvrir yango lelo na mboka na biso bato ebele basepela ndenge Félix aza président na ndenge nini basepela ndenge aza président po
tomonaka Félix soki azwi décision na ye ata oza nani outi likolo okiti na se décision ya Félix etikala kaka se décision na ye preuve ane na badécision Félix azwaka tomona décision ya liboso ntango azwaka na mboka oyo Josi Tiena Jesak Chipoi ntango balongwaka na orchestre bato ndenge bayaka bakondele ye azongisa nango na kritie ya pays vi mais Félix ndimasa moto na décision alobaka bakozonga na orchestre na ye te yango wana Félix aza moto ya baloi okanisaki Félix nani Fachi Beto Chilombo non wasiekwa babengaka ye nani Félix te Félix eza Félix ya Félix wasiekwa kasi yango yafu kaka na ndenge ya makambo ya Félix lelo mpe kaka toye kodécouvrir ke président Félix na président Baptiste baza ndongaka ndenge moko président Félix na président Baptiste baza ndenge moko ndenge motuninga na ndenge nini président Félix aza président ya orchestre culturel pays fi président Baptiste aza président ya groupe théâtral figure d'état baza ndongaka ndenge moko baprésident eloko ekaboli président Félix aza président ya orchestre de musique président Baptiste aza président ya théâtre différence ya vraiment na banda wa beti maboko ba sécurité vraiment toza na bato wana batala na mboka na biso batala vraiment eza totia baloko na biso maboko en tout cas papa ta félicitation mpona eloko wana en tout cas na tale wana batilo biso na motu na talaki yango namoni na batiktok namoni wana bapage badifférentes pages vraiment ekozala vraiment bien eza vraiment kitoko makasi merci mpe mpona simplicité na yo kasi baartiste ebele bakoma wana baogeyamoninga batali etamo 3-4 personnes nano eyetali te sika orgueil bamona babiro bakotali asa biro napesi mboki mingi epai ya Kevin Pika ye aza moninga ya Jonathan Tieka chef groupe na biso ya Figure de Star chef de répétition na biso le prix bon Kevin Pika napesi ye mboki et puis Meshak Shido ingénieur napesi ye mboki esika wana aza vice président na biso mobutu ya jiri soso pembe aza petit baosungile bapoto na c'est pas Baptiste eva nani plutôt pas fusion sese ndami bato bapoto babiki eso bamemi tosalisa biso na memi ntinola akokima wana banena mwa Dubai mwa Afrique Sud mwa nina banangina mwa maleme na minute oyo Djinoula aza na voyage vice président na mama Olive baza na Lubumbashi omoni soki na bino nayebisa yo eza na bacomédien misato na mboka oyo baoyo balingaka ta kutu poto te eza président Batista eza Djinoula na lider lava bango ya bato babenisa bango te to baala mpe na mbongo bakokende poto te to ndeni soki balibi yo bakende poto bakokendela bango neti Batista ezala na moto abenisi na poto mbana na lava babenisi yango na bibi na yo soki balobi bakende lobi bango misato surtout président Baptiste kotiko ataka ndenge tozosolola na émission sikoyo tokokoyoka mpe telefone na ngai songa lebi nanga papa wata dikidiki na ete baba ya Alex Otik aza na poto petit frère propre ya président Baptiste nalobi aza na poto président Baptiste tite baba ya aza pire petit frère président Baptiste atikeli libere merci Elvis Nyamfu Nadine Kalume mpe azo na démission aussi ça merci vraiment batutu ozalaki vraiment branché connecté on a vraiment émission oyo kitoko Elvis Nyamfu bape de la poste congolaise nga mosala toujours azosala na bino bosabone pour recevoir bino te bosabone massivement bopartager l'émission boliker bocommenter et kozala vraiment bien nyonso otala émission osepeli nango otindela mpe moninga ata kotala epa kotindela moninga ata kotala ekendaka nde bongo ekozala vraiment kitoko makasi émission ebandaki bien mpe soki bien tofingi moto tofingile biso te tofingi moto totongile biso pete topozela baquestion papa wata mpe arépondre conseil moke mpe par rapport ya ndeko na biso pakalorina papa masoku atuka toza bana ya moko ya mama moko ya mokili merci na fali masoku mpo ozo reconnaître ke pakalorina aza grand frère na yo na bamoma mo ozali badifficulté nda kofanda kopepa na ye atuka tolingi bagere te message ye bakalorina masoku bakomeli ngai papa wata balinga dikidiki yebisa Elvis Nyamfu ayebisa bantu nyonso deja tobongisi kimia ekotiesaisayi asolisi biso message ye merci beaucoup merci na ndenge molandi bawiwana bino soki eza malola azongi te komona dinero prochaine